monikaka na bimaki na nzoto c'est molimo ebimi quoi akati nzoto zamba meminga place moko boye tango na meminga place ezali likolo ya océan siko namona nyoka moko munene nga siko nazotambola likolo neti na mopepe neti na mopepe boye alobi mutu oyo naza koluka yo mutu azala koluka musumiki mutu amelaka masanga o mutu muyibi ndoki boye alobi ke ngai ça condamnaki nga quoi sali ba accusation epelé neti bible alobi ke le diable est là pour notre comme notre accusateur ezali neti batiaki nga na place ya jugement mabe na ye nyonso oyo asala comparé na bolamu oyo asalela nzambe mpo kozala chrétien mpe okufi okeli felo puis c'est ça nayebaki yango te wana nde jour nakoki koyebaka ke tu peux être un chrétien mpe okufi okeli felo ntango yo oyebi ke oza chrétien mais ekomaka jour ke koza babilo mosusu c'est pour cela un chrétien doit avoir une alliance so ntango abandi koloba alobi mutu asalaki mabe boye alomela bashimboki alomela satan azo référé mpe na bapéché na nga passé mpona avant nakota prison na bandomela masanga na bandoko osalaki ndumba na bandoko fait kosala makambo nyonso oyo nalingi mais ntango satan bando korapele sikoyo nzambe biloko nyonso wana nzambe sikoyo namoni kaka angelo wana alobi oyo aza permis te kokende lifelo ake komonisa ngai bareligion nyonso ya mokili nzambe l'église bareligion musulman kimbangisi c'est-à-dire babiloko nyonso wana alakisi nga tina ba sataniste alakisi nga tina ba église au ba waina nyote e ko beto retour mabe ko sala prière wana te so yo yebike ozana mafuta pas ozo benga na ba démon il y a des démons il faut connaître leur nom habitumba misusu le kaka et ça surnaturel d'accord vous connaissez pas Bali to comme pas ndako ndako na ye Bali ata so ko tuna ba musulman nyonso o ba yebi ba imam o ba ozalaka muninga na ye betaka masolo webi Bali akokamwa yo aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien bana kitoko koma mokondima atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le nazareth lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kandelobi kolabie mapapu masope mafuta tokokesikana longo na nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Shalom chez vous, Jésus-Christ est vivant, il est sans pareil. La princesse de l'éternel, Maman Tiffany, chez vous dans vos maisons. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Dans cette émission témoignage avec notre bien-aimé, le prophète Ali, nous continuons toujours pour la gloire de Dieu. Mais avant toute chose, j'aimerais dédier ces cantiques à tous ceux-là qui nous aiment et qui aiment aussi cette chaîne ainsi que cette émission. Et on se retrouve tout juste après. Eli
Nazokatela nzambe losako na sesiko. Nazokata losako siko kuna. Nalingi nakatela nzambe losako. Losako awa. Aniva. Allez, katela. Allez, tozozonga siko, tozozonga. Tikela katela. Nazozonga, s'il vous plaît, tikatela. Yoka. Olingi libal. Olingi kopot. Olingi mosala. Bona nini? Merci de retour sur ce plateau. Alain Kiakala, Giramokwa derrière la caméra. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Papa Guy Labala. Les enfants, Bakati le Sako Mokondi. Eden, le sacré Anayel. Bakati le Sako Mokondi. Donc, Nzambe Apambola. Erwin aussi. Akati le Sako. Maman Lauriane Nzamba Pambola Bino. Je ne peux pas oublier ma sœur propre. Nika depuis les Issa, en tout cas on a passé de bons moments avec toi ici. Que le Seigneur vous bénisse. Pourquoi pas maman Betty Bokele à un moment. Donc la bonne santé à toi, je t'aime beaucoup, tu le sais. Merci à maman Fourata, maman Yango, Minakupenda Sanam, papa Kaïs. Que le Seigneur vous prête encore vie davantage. Pourquoi pas à maman Made Kebani. Donc maman Ami, que le Seigneur te bénisse. Shalom l'homme de Dieu. Shalom maman Tiffany. Bonne santé. Ah, très bien, par la grâce de Dieu. Yeah, you came here and merci. Shalom, bien aimé. For the saint of God, I would like to thank God for you because many people didn't have this opportunity. And I would like you to every time to being very careful with the spiritual ear, to open our heart, our mind, to understand the things of God. Tango nazolo babongo, nazolo bato fungola, baledi ba fungola misu ya molimo, mato ya molimo, obayoka témoignage eza très important et pas bananzambi. Kuyeba makambo nzambi. Merci beaucoup. Bandiko Swahili wako bazozela yo pesa matambo tena. Habari yenu. Mungu anibariki sana. Sisi wote tuko pamoja hapa tunampenda Yesu. Tunampenda Yesu sana. Kiswahili j'ai oublié un peu. Nafura sana, merci. Totikelio tosuka kisika baye kuchuba yo tonga wana. Et puis tant va tuber tonga na kati ya prison pour ça qui prière ya koningisa. Il y a 7 jours. Alors to déranger qui va tout bato à côté. Tuba yo tonga batu ya prison et okufi koba. Amen. Merci beaucoup. Tango bachuba kinga tonga na kufa ki sur place. Sur place wana mutu na ngai ezalaki na se, c'est mbeto eza awa. Mutu na ngai siko etali na se, bachenga ka bongo. C'est-à-dire na lali bongo na se, c'est le Congo likolo. Basala neti na koya ki na mbeto. And azwaki nga na ebaki te eloko te moni kaka nabimaki na nzoto c'est molimo ebimi kwa nakati ya nzoto nzambe ameminga place moko boye ntango ameminga place ezali likolo ya océan wana ntango nazomata likolo ya océan mopepe moko makasi namona kozalaki babenga yango eza barobot oyo ya mai omoni neti batie bapont oya mai oyo neti ya inga wana bapo ya inga siko namona nyoka moko munene ngasiko nazotambola likolo neti na mopepe boy mapata eza likolo
mai na se ya ezana mai pezo zo sentir que o eza oseya na tango nazo kende kabo neti statut kabo nazo ezo mema mai tango mongo zo mema na ibite puissance ya nzambe ndeza yo mema nga tango nazo kende bongo tomona ka nyoka bimi na se ya mai tango bimi na se ya mai voix na eza ki neti dragon alobi mutu oyo naza koluka yo mutu azala koluka musumiki mutu amelaka masanga o mutu oyo muyibi ndoki boye alobi ke ngai ça condamnaki ngai quoi sali ba accusation epele neti bible alobi ke le diable est là pour notre comme notre accusateur c'est des hasards wana pona ko accuser so akizaki sikona yo kaka voix likolo eza lumière ya munene eza neti ba tchaki nga na place ya jugement c'est na upepe wana nazali ka mpepe boy c'est dire nazo makolo na nga ezo simba na sete pe ezo simba pe likolo te c'est tant naza wana namona ka angelu moko munene abimi azana lumière partout tant dragon azoloba wana ozo sentir tant dragon alobi eza neti loko moko ebenju ya nti di bangisa o penza nda yebisi mabe na ye nyonso asala comparé na bolamu oyo asalela nzambe po kozala chrétien pe okufi okeli felo puis c'est ça nayebaki yango te wana nde jour na koyo yebaka ke tu peux être un chrétien pe okufi okeli felo ntango yo oyebi ke oza chrétien mais ekomaka jour ke koza babilo mosusu c'est pour cela un chrétien doit avoir une alliance so tanga bando koloba lobi mutu asalaki mabe boye alomela bashimboki alomela zo bazo satan zo référé pe na ba péché na nga passé pona avant na kota prison na alomela masanga na bandoko saki ndumba na bandoko fait ko sala makambo nyoso ona lingi mais tant satan bandoko rappeler siko nzambe biloko nyoso wana nzambe siko na monika angelo wana lobi o eza permis ko kende lifelo aza permis ko kende lifelo aza permis ko condamner parce que biloko yo lobi comparé na ba âme na msala o asalele nzambe eleki masumo asalaki. J'ai vite compris que Moïse yepe ba tchaki ka bongo tango ando wele la corps na ye ba tchaki pe na mesure wana ya wana na kosenga bien aimé kosala nzambe ça très important attention kosala ki masumu nini oneni sala tout que au gagner ba âme sala tout que au changer vie à bateau parce que tu sais tu fais ça pour le travail pour la gloire de Dieu un jour ekolobela la yo dena mona kaka pou si vous avez tant de manga ba lobeli dragon na siliki ya beti mai c'est effectivement na moni ba powana na veut comprendre que na sekuna li fenuzana na sama il fait ça sama ama monde ngana lobi boy hein tu sais na molimo eza monde mususu pour ceux qui na lobi li fenuzana seo ilikolo kuna na molimo koza likolo te seti comprendre na kati ya vision wana na monaki que nazo sentir que satan nga azwa ndengai azwa ngai tant kaso nzambe akomoloba ke elo te kozwa ye nga azwa ngande so na bini na ko nga azwa ngate koti na kati ya semai c'est des propos na ezalaki c'est tant a condamné nga nzambe alobi a jugement au gagner azunga na kati ya semai c'est pour l'eau les alaki wana pe ceux qui peut-être zaki fallait na kende pour libérer fallait nesco angelo wana me manga to kota na lol c'est un jugement c'est après la mort c'est nous wana au passer aux étapes oyo ton âme hein c'est il faut ba pona nzela ni nozokin zozokin de lifelo pour du bon ou kin lola pour du bon et puis ozo sentir monitor on za na molimo au sentir biloko nyos c'est dit tu papa c'est l'esprit qui connaît tout le corps ne connaît rien l'esprit connaît même monnaie na yo za wapi na yibaki yango et yebike makambo na futur na yo zani parce nzambe alobaka na cherté alobaka nde na molimo na biso nde bedi biloko wana et transféré et manifesté yango na vie na biso c'est fait notre esprit connaît so tant na zaki wana na ko sentir que oh
likolo eza nzambe na sentir lumière ozomona lumière moko boye ezobima na nsima na ngai na sentir angelu nde namonaki angelu monene mpenza wana eza koza je crois parmi bachérubin parce que azalaki vraiment gaillard nde omona na baapocalypse bazoloba baangelu bazali différent so wana azalaki neti aza na balumière ebele ene sikoyo satan ntango namonaki wana ezalaki sikoyo ntango namonaki nabangaki moko omona mpe aza nyoka monene za monene oyo banyoka tomonaka te wana tokomona ndako sadi ndako omoni ndako mobimba akonyoka wana kozwa mesure wana sadi omoni ye mpenza o ça vivraka na kati ya mai propose na ye na bapo wana ape otyaki mokila na ye na likolo ya pont mokila mosusu likolo ya pont nde atelemi sikoyo mutu na ye boye aotala ngai sikoyo azolobela nzambe aofunda ngai pa nzambe nde nzambe ayebisi eke balance na moni biloko oyo asali ya mabe na oyo asali ya bolamu nini oyo eleki mpo nga namoni biloko oyo asaleli ngai na bamasumu oyo asala oyo asaleli ngai eleki mosika oyo masumu asalaki baswana mnono mama omoni na ta wana nazoyoka ke bazoloba monoko oyo nga na comprendre amin parce que nazoloba anglais c'est que fait bandoloba anglais parce que Dieu connaît toutes les langues à part nzambe alobaka mpe na langue ntango mais siko satan ayokaka langue te ntango na biso ya lola te ye ayokaka balangue mpe nyonso satan mpe porte parler portugais so ntango wana nga mingi na bando nasambela na anglais nalobaka na nga anglais c'est-à-dire ata soki naza wana filaka confort c'est-à-dire conforté te so nazoloba lingala au français c'est que naobeta anglais ata même lorsqu'on était avec ta sœur tu voyais que tozorai kotambisa yango mpenza bien mais toki ekomi lingala nakomi ere moko naokanisa liloba nini natya nayebi eloko nalingi naloba mais liloba ngo nayebi te ere moko nde yango wana tala na émission ekomaka soki ozotuna ngai eloko naokoma obia mwa moke parce naoluka peut-être liloba moko boye comment je vais adresser ça. D'accord, ok. Tozokoba ambolamu eleki ebele nde nzambe namoni kaka mbamoko satan asiliki akoti na se ya mai omwa mpe ya mai ebeti mpenza nakanda wana namoni angelu wana azwi ngai ake kozwa ngai atie ngai na place moko boye place wana atiaki place wana atiaki ake komonisa ngai bareligion nyonso ya mokili nzambe l'église bareligion musulman kimbangi c'est-à-dire babilo nyonso wana alakisi nga ntina basataniste alakisi nga ntina baeglise alakisi nga alobi omoni nde bomonaka bato balandaka nzambe bayebaka te na suka kuna eloko nini eza kashe omoni biso balandeli toyebaka te eloko nini bapaster balider puissance na bango source na bango eutaka wapi te po tokomona kaka paster mosala nzambe sambelanga peut-être puissance na ye eutaka pa boa peut-être puissance na ye mbongo na ye eutaka pa nani songolo siko amemanga epa bamusulman nakondanaka bamusulman te puis najujaka bango te baninga na ngai ebele bazaka bamusulman nde ayebisanga ke nalingi namonisa eloko oyo nalingi ke soko osali mosala na ngai yebaka koma koadresse soki moto aza ya religion mosusu koyeba koma koadresse parce nazo revele basecret oyo ebombani na bareligion. Ok, so ntango nabimi nalobi nzambe amemi nga kote ya bamusulman abi nakolakisa oyo basecret nyonso ya bareligion nyonso. Ntango nazokota ezalaki neti tozokende na Meka nga nayebi nanu Meka te nakoma nanu te kuna nga naza na Sud Afrique. Meka ezali nani pierre place ba lieu sacré na bango ezalaka na Middle East
c'est ba lieu sacré na bango oyo kozala na mama banga kuna kozala libanga moko ya noir na libanga mususu ya blanc ngala koma na nuti oui natanga pe Coran ko natanga ba livre belé mais tant nzambe bando yebisanga ko lakisanga biloko na expliquer na monika na mati likolo na okene neti na ba frontière wana ezalaki na bilanga ebele bilanga wana bato wana basi balati pembe bache ba chapeau na bango et puis bazosala bilanga tant bazosala bilanga bamoninga na mpepe nazosala neti Superman nazoleka neti nazo nager ikona na mpepe eloko moko ezomema ngai OK namona kaka tango nazokende neti Superman namona bajo oyo bazali kosala bilanga batelemeli ngai bazali neti ba imam batelemeli ngai yo ozokende wapi eza interdit koleka kotoyo ozokende wapi bamoni ngai nasiko na répondaki bango te namonaka Angelou mususu o wana te o nazalaki na kuna te mususu nazalaki na ngai o asala simbinga boye na mpepe wana nazali nde kopumbwa siko mutu moko Angelou moko nde azali kokende na ngai nde ayebisi bango o aza permis aleka place oyo alobeli bango omona mpe ya mutu azoloba na autorité bafandi bango nyonso nye naleki mba moko OK tango naleki nazokende na kote mususu namonaka boye eza montagne mama Tiffany nazoloba bien ke bazorevelenga basekret ya bareligion mususu OK namona kaka montagne wana nga kanisa eza ngomba peza okoma kupe kuna na nga nzambe amatisinga na montagne nakuta bandako wana ezanga batolo et puis eza na babrike moko ya rouge basi basali neti c'est-à-dire kuna okomona eza chambre te eza ka batoilette na batoilette wana okomona ke tango na moni place yango naomona bato yango mpe bango baomona nga baosuba c'est-à-dire basimbi nani bango baosuba ntango bazosuba sikoyo na se kuna kozali bachaîne excusez bachaîne wana esi etaye ba Angelou moko boye ya ténèbre baza na se ya bachaîne wana oyo nzambe akanga bango depuis kala c'est di montagne wana nde place bakoyelaka siko bango bazotransfere ntango bazosuba puissance ezokota na kati ya nzoto na bango à travers masuba po masuba omoni soko osubi na babengango na feu na mulilo okomona ke esali yo douleur parce que oza transmission na depuis ke basantisi bazali badocteur bazali bacomprendre eloko na zolo ezali basubaka n'importe quelle place te ata na banganga basalaka biloko wana soki osubi kaka baplace na bango baterritoire na bango bakoki otransfere eloko na kati ya nzoto na yo c'est pour cela kopartage batoilette babiloko wana ezalaka vraiment sensitive personnel nde eloko wana nomona bango bazosuba bango nyonso basi balati bilamba na bango bapembe wana bazosuba motu nyonso bazosuba et puis bamosusu babimi excusez bamosusu babimi bazobima siko naomona kaka na bachaîne wana bachaîne eza minene eza neti baangelou wana ya satan wana baoloba na bango baocommuniquer ça va omona mpena babiste c'est-à-dire baocommuniquer na bango après kaka na montagne wana natala na se kuna oza vallée moko boye c'est montagne eza katikati eza montagne complète c'est-à-dire montagne ndambo kuna na se eza vallée wana babwakaka bato kuna c'est babomaka bato kuna comme sacrifice na kati ya vallée souviens-toi nalobi ke nayebaka biloko ya bamuzima te nazalaka baninga na bango me nayebi bainformation wana te toke place mususu toke na Meka siko place ya nini libanga wana ya mwindo eza libanga oyo babetaka ngo babenga ngo nini babetaka ngo mamabanga nde libanga wana
tokenda kuna nzoka na se ya mabele ya libanga wana na se kuna kozalaka ndako tant tokoti na ba angelo na kati kuna balobi boza interdit kokota na moni angelo a couché porte atali ye tama nani azaki neti homme fort ya porte wana atali azaki neti sécurité ya nini ya ndako wana ke mutu ta kota ke za la sa mabele. Je crois bateau bazaba musulman ba nini on condamne pas les musulmans. Ben la vérité, tu connaîtras la vérité t'a pas t'enfranchir parce que on n'est pas ici pour condamner les religions. On est ici pour condamner ceux qui mutazo yebso lukuta photo condamnango. Photo yeba vérité ezali. Biso to sambela nzambe. Mais quoi parce que nous ba sambela nzambe na ignorance. Ça lingi nzambe. Mais me retrouver que porte oiseau côté là. Hein, ils apportent ya lolati. Nous sommes de l'idée. Mais chaque chambre a sa chaque religion est une chambre forte na bango. To kota la porte wana. Tant to kota la porte wana ba pousser sécurité tant talika angelo na zaki na tina misu a moto. Bala moko atiki to kota. To koti to yo kutana na ba benga kae Dieu Bali, petit Dieu Bali. Comme on a Bali. Néarchie à Satan la démonologie. Néarchie à Satan. Satan a la carmonie dans le Bible Ephésiens chapitre 6 verset 12. Causa 4 dimensions. Hiérarchie à Satan. Ba mentionné on a 4 dimensions. Dans 4 dimensions, Yé Bali a tombé que Azali bazala 8. Yazalaka Naba o ba benga ngo deuxième position hiérarchie à Satan. C'est maintenant deuxième position na bazaka 8 pour la première position bazaka 4. Biloko na zoloba attaque chrétien soko zo sambela. Ba kombo na betelio soko tizwi kombo ya Yesu. O beti sete na kombo ya Bali okoyoka retour. Soko tia mafuta tekevu keba. Parce que le plus que tu as la vérité, le plus que tu vas attaquer. Moutoua y a la vérité mingi et pas Satan. Satan soit assez à porte hein, assez à tindiki. Soit à timbelike yo. Aussi yebike porte yo. Et c'est fou moi. Oui bien de voir ça. Après bien masiko ba démon nyonso. Ba ki ne ba tele masiko na porte wana. Avant ba démon bazali wana te. Porte zaika ba si ba tindiki. Tema yebike yo zazoba. Oyeba pe yo te. Alors binzambe tala mutu na yo. Avant depuis avant de voir la toquer porte habité que porte est fermée atindika ka otindika à côté depuis avant de jour kaka ko yeba que porte wana ezali il faut que la tindika Satan maman a timbela ayebi au benga ba demosiko au moins problème na ezam ke combien pelé au comprendre te joka yo c'est une vérité mais muto azayo yeba vérité te et le monte au salé mapana Bali a salé siko Bali wana abimeli biso to bima na ba vérité après Satan aye non Satan to aussi la mikuna tena lobby na hiérarchie nous. OK il y a ça deuxième hiérarchie cause premier cabinet na ya Satan en cabinet nous Satan na bato na ba benga ba principalité plutôt c'est en français en anglais principality Bali pena bato Bali azaka na ranking moko za neti armée c'est quand neti tozala ba chrétien nde loko na ngena beta sete na makambo msusu parce que tozo vivre na ignorance ba biloko wana na zoloba soki muto chetembe zwa prière zwa ba kombo beta okomona retour soko cha mafuta te jiro ba cha mafuta wapi ba cha mafuta na mti aso oza ba pakola ba cha ba wine na nyote eko beto retour à mabe ko sala prière wana te so yo yebike ozana mafuta ya neti olobani pas ozo benga na ba démon il y a des démons il faut connaître leur nom pour localiser ba mot so lo bin na benga ni ba démon bilimu mabe tu n'as pas mentionné na ko zongela ngomke balinga te balande liba zane ya kozongela mingi bandate banene biso bozona kozongela mais to okende kaka le problème est ça tant que zo solo là hein ils allaient tu
témoignage eza neti lisolo tozoloba. OK. C'est-à-dire tozopesa eloko nga na vivra. Témoignage oyo eloko na vivra. Siko tanda tam tozopesa eloko, il faut siko topesa pe na enseignement na kati muke. Enseignement sima. Yes, non, l'enseignement muke na kati. Comme ça mutu ayeba ke tozongela pourquoi parce que tolingi to perdre te direction ya témoignage. Parce que tant tozopesa dimension ya témoignage ba tunsusu ba okanisa ke tozoteya na kati ya témoignage. Ba okanisa to bungi. C'est bon, OK. To bungi te to ngata etanke basali ya nzambe, il faut to révéler ka biloko mususu. Se dit koza ba démon mususu okoki jamais ko beta bango so yebi kombo na bango te. Il faut pas pakola mafuta. Et puis il faut pas pakola mafuta et puis tu dois être baptisé par l'eau, par l'esprit. Et puis ba pakola mafuta pour obéta quelqu'un qui a certains démons sont spécialisés basi ba yebisa bango ba respecter ka mafuta. Mutu mususu te o baptisa baloba elongwa kuna. Oh, kenda nini église, longwa kuna. Oh, chaka dim, longwa kuna. Mais si tu n'es pas encore loin, faut ça mafuta. Faut ça déjà basi ba loin Dieu. Pour habitumba misusu le kaka. Et ça surnaturel. D'accord. Vous connaissez pas Bali. Tu connais pas ndako ndako na ye Bali. Bali ata soko tuna ba musulman nyoso. O ba yebila imam, o ba ozalaka muninga na ye. Hein, betala masolo lebi Bali akokamwa yo. Akokama o ezui information yo wapi po bango kuna ba yebisa bango ba pesa information wana te. Nyayo nzamba pisio. Non, Dieu le Dieu le Dieu est le Dieu de tous les accès. C'est ndeaza wana nzambe akoki ko pesa yo secret nyonso ya Satan, akoki pe ko pesa yo ba chambre nini ba biloko nini eza caché quand le totelemi na ba émission boye. Nzambe asi amonisi biso ke ba secret misusu nyonso oyo Satan asi abombaki toza nango. Amen. So eloko nga nazoloba mama Tiffany, OK, nakanisaki pe ezali kaka neti loko mo pamba, mais lorsque nakoma kosambela vi nanga prière échangeaka monta na dimension mususu. Et bien balobi, ne pas faire cette prière si tu n'es pas ouais. Bali to koti na kati ndako na. Tant to koti na ndako na ya Bali sko abimeli biso. Aza ndambo aza cheval, ndambo aza mutu. Aza pe na ba garde corps na ya bongo. Tanga bimeli biso, ayena azaka na médaille. Mais dans le monde, on a un meka. Dans la zone, il y a un millionnaire. Ça a une médaille, on a un riche. Bali wana. Siko, comment déjà, il y a qui aba ngelunde ba oba bengana bango na lola. Ba mona monika ka baluki. De ba angelo wana ba yebisinga ke mutu wana za angelo nzambe abengana parmi ba angelo nzambe abengana na lula kwa ba angelo ya mabe nzambe abengana bango pe akanga bango na life ndo wana omona ki bango na montagne o bango batikaka bango na Satan wana batikaka bango parce que bango bazaki plus que dangereux que bango bakangadi parce que ba o wana bazana kati ya chaîne na chaîne ya lifelo. Ce que tu as dans le livre Pierre, ne le comprendre. Baza na kati ya lifelo wana parce que bango baza plus dangereux. Ndele lo boy ceux qui batwana ba bimi wana, ba oki oboma mukina na mystique na minute. Satan n'est plus dangereux, n'est pas plus dangereux plus que l'ange de la mort. Satan banga ange de la mort. Moni mama Tiffany. So elo ngana zoloba awa to kutana ya zongi. Tant zongi ba ebisinga ke nde ya wana ba pesinga ba information métal na yende pesa ba tumbongo nini ba dusu na yeze ibele so ba moni abeta ma kaki na 2000 ans oyoka ba musulman nyonso ba kinda na Meka ba bete kaki ya nzamba bete kaki ya ngana yibaka te na yoka kaka bosu bokende nini Meka koza kaki moko betaki nani na bango moko boye nzoka ezaki yende ba beta ko mona ye tango na talaki kaki na ye o mona ke likolo na ye eza nanisa aperetaka ye ablimwaka pe aperetaka pa batu akoko bimela mutu. Je crois avec le temps on comprend data ba film auto sotala ba film o ezaka toujours
na 50% il y a un monde invisible. Il ne faut pas qu'on puisse bana ou batu kotala ba film n'importe quel film parce que ba film mususu font la porte il y a un monde de ténèbres. Ya mwana so bimi na bali. Wana to bimi kuna nzambe amemanga tokene na kati ya ba catholique. Kuna lo isalaka ba l'action ka aye sanga ba secret aye singa boy. Balandeli ya ba église. O balandeli ya ba religion. Bayeba eloko te. Ba leader nde bayebaka. Omona bato ya liboso ba bongwa na kana ba église. Ezaka ba leader. Après avoir voir la vérité. Nde baye ko retrouver que naza na kati ya porte ya mabe. Mais all along tama zaki mondimi na kati ya église. Azali mondimi na kati ya religion. Ayebaki eloko te. Ba jour wana dekya lobino ngana ngena zala maître na kati ya ndako oyo. Na nginga pe nazala mukambi. Nde baye ko kwanko tia kwa associé na kati ya secret o na kati ya association wana comme ça il place à leader mais ba koyebisa c'est porte d'entrée ezali mais porte de sortie eza kokufa. Nde bongo sata opéra. Soko moni religion yebiso porte d'entrée ezali porte de sortie eza kokufa. Yebaki eza nzambe soute. Pour ce coup final noté. Comment est-ce que pour rentrer aux vivants porte d'entrée eza kokota ba ko bima eza kokufa. Eza te. Ce qui fait o eza kiri. Bien aimé, il faut faire la mise. Ce que vous avez dit, azaba religion sous. Yebisa est-ce que yebi suka ba secret ya ba leader na ba. Yo ba di l'autre. Ce que le bien l'autre c'est que yebi l'autre. Eh ba di c'est ba di de moi. Non nga tout le night. Ka ange dans l'action. Ba ngone ba yaki kopesa nga information. C'est ndela za ibongo ngape na kati ya nini na vision wana na bande ko banga. Parce que kutana mutu mona eti. Na ba musulman wana tanga ba imam wana ba chaki ngabo ko koleka bo la banga ki penza. Parce que la monika ange lutanga lobeli bango anazima force. Bi nazanga moko te nazana nani na nzambe. Po wa ba faire mususu ke yo moko. OK. Nzamba ko pio salama be. Ya nani ba demo ko pio salama be. Ke yo moko plutôt ba demo ko pio salama be. OK. So il faut ça toujours Babylone mususu nzambe asenike ozala toujours na yeso ozo combattre Satan parce que Satan abanga mutute abanga nde nzambe mutu amokili bo Satan abanga baiti Satan abanga nde nzambe parce ayebi. So mama Tiffany to bimi na place wana tapo bimi na ndako wana ayeko zwanga na kati ya catholique. J'ai bien dit beau souligner. Je suis un prophète évangélique et apostolique. Je peux évangéliser tout le temps que évangéliser jamais Jésus est venu pour condamner les gens. C'est tant que nous sommes catholiques, il y a un catholique. Pourquoi vous avez que c'est justifié? Parce que au moni ba doctrine des enseignements oyo ba église pesaka et pas ba landele o bandimi ezaka ba niveau na niveau kwa ba doctrine en anglais to benga ngo purification of gospel is a doctrine ya CCT c'est les place sikoyo c'est comme macho c'est sur tangi bible aussi tangi ba livre msusu aussi comme okenda ba école biblique kenda ba école ya l'étude biblique au sala ba argument na batu au sala ba église au kota ba ministère mais ce qu'on comme na niveau moko boye c'est l'esprit maintenant onction des eaux peso ba révélation parce que la Bible dit c'est l'onction qui va te ozobangani non pas bangam tout. Bon, je pense que notre question quand même. Ozolobake bolingo tout ça tout mon côté eza na yo monté je pense makambo bi ya yo te nzambe. Donc oui. Tu es ici pour ne pas attaquer les personnes. Attaquer l'esprit. Osa ko attaquer ba mauvaise doctrine. Amen. Voilà. Amen. Alors, je pense que
Et loco, oh, il faut justifier, il faut souligner. Tu as un grand Dieu, il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Donc là, tu es là-bas, mouindo et comme pembe, donc l'on pas musulman, au moins qui nous base à libango, expliquer libanga. Alors, ceux qui n'ont tourné aux questions comme moko, ceux qui va ébi ceux que maman Tiffany qui s'appelle na islam, au ling. Na olingate. C'est pas les années. Ah, pour les zela mabi. Voilà, tokoba, toke na catholique. Ok, na ébi que ba question community. O tchaka la kata libulu. C'est kata libulu. Mais ils ont un problème parce que lorsque j'ai commencé à prêcher, je n'ai pas signé le contrat avec n'importe quelle religion ou quelle personne. J'ai signé le contrat avec Jésus. C'est avec Jésus-Christ de Nazareth, celui qui est ressuscité. Parce qu'il y a des mandaté. Ah, so Nazareth bon, Nazareth tu ceux qui n'ont commis biloko nzambe parce que toboya mais que la vérité ils a permis musulman au monde qui ça bon côté a bengi na numéro 1 ceux qui alinga sala na débat aux après aya to sali débat ceux qui banga ne za raté ceux ba dia za raté ceux qui be loko na te bal ba benga e bal moi na bible ya na bible ba tolobaka Dieu de Baal. Est-ce que combien de personnes va y Balazana? Ok, Monique Zala Bongote aux musulmans, tu n'as qu'à appeler Oye Awawa pour qu'on éclaircisse, mais ils en face il y a prophète pèse en face il y a musulmans. Là ça to leke loko ya bon de la mutu, ezate lope o senga mutu pardon, ezate yete mutakine komi mona, c'est long pas dire ne prophète alobi ke nzambe yemo mutapesa ke ange pour qu'il accès. Bali, merci, au revoir, toke na ba catholique. Ok, tant que côté na katia maison nzambe amemanga na temple moko ya catholique. Ce que temple on ezali ti bazar na bi place ezali. Na ba anjana oyo bango nyos ba catholique o ba yebi. Koza temple moko. O eza ore. Ezali ni. Ore, c'est dit batonga na ba or. Ba chacha ba or. C'est dit eza batongi mais mingi na nini na bango eza na ba or. Mais tant na koti na kata temple wana na koti na kata temple bible wana bazo salisa ezali bible te o biso tozo salisa mamba c'est la bible mamba c'est ça na loki angelu ayebisinga po bazali ba angelu mibale ayebisinga kende ozwa bible wana ya bango tant na zui yango boye na tala boye na bible mais oza bible ya biso te oza bible ndenge nini na kati eza rouge libanda eza noir na lobi c'est quoi ça? Ok. Malamoko na mona kaka zaki neti équipe ya ba catholique ba zaki kuna na sima. Mama moko abima ya munene boy. Episode zolukani. Na lebise ba ebisinga na kala ko zwa biblo. Abiko meka ko tout soko jour ko meka il faut ozaneti biso. Mais to sambela biso nyonso ngana ebisi. So to sambela nzambe moko il fallait tozala na eloko moko. Comment est-ce que bino boza la Bible mususu ngape biso toza la Bible mususu et puis bilate lio bolati et ça va signe mabe siliki ba munyoso ce que ba angelo bazaka wana ba otala ba ngoma mouvement ba osala ba lobi te mama wana lobi kende kuna bala kiso ndenge nini pour il fallait osala neti biso to mona pe ana autorité moko boy na kenda ta na kuti ba papa moko bazaki wana balati c'est ndé bolati na bango ezaki noir aw naolia bakiti na bamesa atanya ukondoko namona yo nachayo na mwamba na minito na kata pena katikata saki ya fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour Boni et le côté et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros donc dès que ça on a eu galère na niveau 0 tout ça là boy ngai naza na mbongo vraiment mingi te mais nazoche la bino moi mutio naza nango na agence moko boye Nazareth. Caritas c'est du sérieux. Oh maman comment des bongo donc yo pesa ufuti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo na bengi ya Scotty agence moi ifungami comme nango Nazareth na kufie agence lisusu ndeke sa su mulongo kuna kuna eza mambo mulongo te ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso tozoke ko récupérer biloko oli tika boyeko yiso mona makamba bongo na monte bat papesi mbongo kuna bino ko récupérer biloko oli na agence ezalaka mais yango bandi mama leki nanga yebisi ngai mais na ndimite
nalingi namona kimona mbeso po likambo boye na monde na esalama te. Mama yebisa ngai bapesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa ya solo boutique Nazareta ezali boutique où ezali ya distribution ya produits alimentaires. Fali poto sunga bandeko oyo même ba oyo baza na peu de ressources comme la boîte bandeko on baza niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si on a un bon côté, nous devons na poto ko sunga yo a ozika biloko kolia. Eh Maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubungate, Toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà vous avez on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah non. Nazareta. Nous allons la Congo Sili. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Eh, ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, na mbongo shingo. Bon, ok. Vous allez sérieux. Ça c'est du sérieux. Aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangata Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Banakitako koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le Nazareta lipamboli oyo emonanaka tembeni mama kandelobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisikana longo na Nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangata Nzambe ya le Nazarien.